toza na position wana bamususu bazali na position ndenge mosusu me toza kabo moko eza eloko moko donc soko ovandi na société na biso na ndenge na biso ndenge tozalaka d'abord omoni nga nayoka soni ndenge toza na poto parce que eza eloko toza bapaya oyo eza ya biso te tolongwa totika bamboka na biso tokoma bapaya toloba ndeke toya babikilisi onga mwana bundes mwana allemagne mwana ya france mwana paris toya dans donc eza complexe mpe eza bapasi mpe na ndenge tolongola bavaleur na biso tomona ke odire ke paradis ezali nde awa mpe torefléchir tozongisa mayele na biso ke bato wana baya na eloko te ti sikoyo balingaka kokende kaka na nini wana chez biso surtout na centre wana parce que bokili ezali na centre Congo Angola baya bandeko nakolakisa bino eloko moko boye si soko okoki opermettre nga rapidement nalakisaki Congo na Angola bato nani bamona yango te naosala yango mbongo eza naodessinele bino Afrique rapidement voilà omoni awa ezali Congo kuna na se Angola omoni zolo ya Congo zolo na ye wana ezali awa ti omoni makolonie mibale yango makolonie mibale bozwa carte oyo botourne yango sikoyo bomoni so botourne carte oyo bomona makolo ya Angola yeyo makolonie mibale na zolo ne yango oyo mukongone pe yango eza exactement lokola Congo mais na ndenge mosusu na tourner lisusu ban Afrique ban Europe ban Amérique ban Asie ban Océanie bana mukili mobimba biso nyonso to s'abonner massivement na Kianzila TV. Abonnez-vous massivement sur Kianzila TV. Bagage, ba télé-réalité, d'émission, nyonso etali culture ya RDC. S'abonner massivement na Kianzila TV. Pour s'abonner massivement Kianzila TV. Tous s'abonner massivement. Kuna bato kabino bodinga ka ba choix na bino nde bokokuta biso nyonso to s'abonner massivement Kianzila TV. Kuna bokuta bagage ba émission ba théâtre solo culture nyonso RDC bon ça a décidé pour s'abonner ponga toi na s'abonner Kianzila TV. Tous s'abonner massivement Yaone amu so appliquer place ana boba nuna pupulu bamna sa boba nuna pupulu na badance na ndena kota na beti boy na seliboy na kanya na beti na zoisuboy na lamyo kindi otina balandi na biso ya Kianzila TV ezali ngai ndeko na bino ndeka tolobaka toyaka kaka pa na bino soki tozana bamessage ya kopesa biso toni tosolola d'abord mbote na bino lelo tozali dimanche naye susu po tosolola na bino mikolo tosala kaka baémission mingi ya baanalyse tolobi ke fo tozongisa baafricain fo moto moyindo akona kosala baanalyse po biso telema tozalaka bata oui tozalaka bamalandi na ngombe yango soko émission na biso eza mingi kaka tosala baanalyse yango titre émission na biso ezali analyse mene émission na biso ya monene ezalaka kukiele ntongo etani po tobeta masolo na biso masolo ya kibobisi ya kibopoko na biso yango tozongisaka kaka keno vutuka pana pambo avidila po moyindo aza ya kobunga moyindo abunga yango biso na tokosala effort toyirapele moyindo ko moyindo za kobunga fozonga na nzela bakoko na yo foluka kibonzame na yo foluka kombo na yo foluka dialecte na yo foluka origine na yo le to moni ba américain noir bakomi kosala effort aye ba kombo na bango ba ukekwa baye ko reconnaître que baza penza ba Afrique za penza ba africain bon nous sommes libres ya kosala
esclave ndenge alingi moto aza libre po lelo tozokunda po tobima na kibowumbu oyo ya bapaya batia biso me bandeko nyonso bazozongisa biso na kibowumbu me ntango naye kondimila nazongi na kibokoko nazongi na kibonzambe na ngai doki kati na nga nde mutu nabongoli yango kompena mwana ya nzambe ya solo nakozala na baluki na nga me na kati na ngai nabongoli babo kotika makambo ebele ebele totikatika totolela kaka baluki soki lelo tozali na mpasi ozali yango lelo ezali mpo bakonzi na biso ya liboso batambolaki na banorme selo bapesaki bango te esali mpasi puske biso bayindo tovarolesa kaka bajame oyo ya bapaya kimo biso kamo tokumisa yango te ngai nalobaki makambo ya jésus nakobeta mosusu te ezali tozoperdre batala solo makambo ba jésus puske bango moko bato oyo bayaki na yesu yango na afrique si bakambo kodonose biso tokangama nango namonaki naso na temps susu te nanolobaka jésus c'est malamu totombolaka lokumu na biso tolobaka kiki biso tolakasa motu keno chaque motu na motu azali na religion na ye aza na bakombo na ye aza na langi na ye aza na ndenge na ye nde bakambola biso couleur nde bakambola biso nyonso tu mais lelo nalingi baafricain bosala réflexion bon maintenant je vais parler de Jésus-Christ de Nazareth bosala donc il faut nalingi mpenza bozwa bakaye bobanda kokoma tome kosala baanalyse nalingi tosala mpe baanalyse c'est très important lelo tosala baanalyse avant bakoko na biso bamukutela na mundele bamona mundele bona miso babosamela nzambe faut-il découvrir nzambe wana azalaki nani azalaki mundele je ne crois pas ntango amemi biso bible na afrique après bible ekoti na afrique na yesu na bajacob na bamoïse badega nini oyo esalamaki tokomona bakati biso bamaboko tokomi baesclave balongo bachange biso bakombo bachange biso éducation bachange biso kibonzambe na biso donc mutu moyinu baréduire de sang po biso toyali bakonzi topona kokonza mokili yango komona bameilleur inventaire na monde ezalaki bato banoir lelo bakomi kolobela yango donc nazoya kotalisa d'abord nazorépondre ye motu oyo azokumisa jésus christ pena kotalisa mpe bayindo fo bosala baanalyse la personne Jésus, Jésus, asa mutu oyo, place à Outa, si le nom qui les a construit, c'est pas à Outa, si le nom qui ce qui est une famille royale, une famille na yomoko, surtout l'année li yango tina suka tokomona place oyo, bakoko na yo. Surtout qui la famille il y a Macron donc qui ne tina suka to bona bakoko na passe à Outa na ba grotte ceux qui passe à Outa wana ngasi ko yepa na ne biangu donc qui ne tina village bakoko na biso mais si le Jésus tout ça na trace na été d'abord date de naissance na eza adulte le 25 à Kosa abotement les 25 selon bango bango ko expliquer biso ça dasi moko fondé mutu asala ka film na ye tala mutu masana bilongo misatu de ba Jésus Christ asala bilongo misatu bikeko bilongo misatu ce qui aujourd'hui fondement ya Bible asala descendant ya Abraham obi bobengi papa ya mabota papa ya nation Abraham pour un cas criminel surtout cela qui n'a pas collé le fallait qu'il na prison ala criminel pourquoi parce que tant ayen en Égypte na moi c'est Sarah awanga ni moi c'est naye alobi ke ofol ba ke non yo oza ser na ngai le na c'est pas de bona ngai ko ko na se ba le tanga mo côté na sala ndeko na ngai tant que cela m'a musique na zaki producteur na bango to zala producteur na bango na pe na yo moko ba producteur na bango to sala mpe m'a belé to kenati na ba Frankfurt partout to tamala na ye
ndeko na ngai akoya te beta masolo koyeba yeba kibokoko tout ça la analyse to li moyindo faut ozonga na nzela oyo kumula ki ndeko na ngai ko do jona ngai to beta masolo et la penza kitoko po balani ba mo yape ko yoka yo ndeko na ngai toujours bokoko na moni avec canne avec canne avec qui beaucoup on dit dans le qui beaucoup on a dit va costume donc on a là moi tu vois ndeko na ngai tanza makota parce que moni elamba eza elamba même pokati nao ozana tradition elamba eze nde balobaka elamba esalaka lemwana te eza te parce que olati boyeke oza nde mwana mais déjà net esprit no ndenge ozoexplike net ozoréveille bato vraiment ozozongisa bato parce que bato bakomaka mwa aveuglé bakomaka mwa dire baaveugle baomona kaka poto mikili tout ceci pour cela mon pour c'est bon pour tout vraiment na parler tozali awa tozana ndako ndeko na ngai toi plutôt solo là pour tant na reprendre que akomi peza ko poster ba blog ya passe ya mutu moyindo yango na baki na to solo na yetu na ganzila active tozoluka bato oyo bazoko faire réveiller bato ko yebi na nzela na bato mingi pe ba kozonga na kilomitre d'abord na lingi ko se présenter ozanga ni uta api comment on se présenter ndeko na ngai bon ngai komo na ngai bayebelinga na nkombo ya pit mais soko ozwi nkombo nango ke na ba administration na nyonso wana bomona ata pit te bomona ata nkombo ya bamindele te eza nde tolobaki wana elamba ne fait pas le moine donc wana pit wana elingi oloba teke eza pit to na nkombo nanga eza odimba tadumi takenga donc nauta na sankuru na Rongonyama Etanga Lokombe 2 donc na Kasai na congolais na africain na noir na on a besoin de le c'est ça c'est déjà donc nazali africain ndeko na ngai petit c'est mon mingi c'est mon mingi bon petit bazali donc tozali ba age moko mais bango bazali donc na mboka oyo baza ba vie na biso to plus to kuti bango biso to dozo ba metro bango ba kuma déjà ba croche de ba Mercedes ba BMW o azamona mukonzi to ko azamona mukonzi na mboka oyo donc biso donc tozala to kana no moi ce jour là il y a 6 mois bango ba déjà ba diplomate donc master nanga donc to aki bana nike to coller ensemble si to kongani quartier le tozala toujours ensemble ay to kutela suna to koko ndeko na ngai bayindo esala kabiso bili toujours croire mingi lelo ko bayeli biso ko ya biso mo tozomona ngolo la soni elo wana yo ko bani place wana bon elo wana d'abord elo na souligner au le baki avant to ebani banakala au moins il a répété le sous sur la vie ne fait pas le moine donc aux hommes la table biso vous avez qui na position wana vous avez na position wana bamsu bazali na position ndenge mususu mais tozaka bomoko ya danger bazalaki te ya moins danger bazali te omoni donc ya moi omoni tisiko plus de 36 ans d'amitié tozana c'est ça bon biso toya na ndenge na biso bamsu baya na ndenge na bango engolo bateki parce que mususu wana yaki na ndenge ya bateau total mikolo bamsu bazana na bateau mais mingi o bateau baya kala baya na avion bon question na ezalaki nini tozo croire na biloko ya oyo bayela biso ya biso moto donc croire na moto ouais eza eloko moko donc soko ofandi na société na biso na ndenge na biso nde tozalaka d'abord omoni nga nayoka soni ndenge toza na poto parce que eza eloko toza bapaya oyo eza ya biso te
tolongwa totika bamboka na biso tokoma bapaya toloba te ke toa babikiliso nga mwana Bundes mwana Allemagne mwana ya France mwana Paris toa dans un donc eza complexe pe eza bapasi pe na ndenge tolongola bavaleur na biso tomona ke on dirait que paradis ezali nde awa donc tozo souffrir malheureusement biso tozo souffrir na complexe ya infériorité makasi yango wana tozomona biloko na biso non wana eza mabe parce que omoni baoccidentaux ntango bakitaki wana ndenge papa Michel olobaki avant bake badiengoka ou baexplorateur wana bakende Magellan, Christophe Colomb babima na ba 1400 et quelques diangoka okutana na Zingakourou par exemple na 1470 c'était 1442 1482 ouais à peu près date wana c'est ça au moins avant ça tozalaki na babiloko na biso pe à partir ya wana nde place koyo baye bameki kosukola biso bacerveau ya koloba ke omoni oyo euti oyo toye nango eza danger oyo ya bino eza mabe pourtant bazali na barrière idée biso mpe tosalaki tokweyaki na kikiba tokweyaki na ndobo na piège c'est ça toyo kondima oui oyo biso tobwaka au moins nete kokuboye te bayebisi biso komoni bikeko wana ya mabe moni ata oyo bosimi bo eza mabe mais oyo ya bango bamemi biso bikeko mpe ya Vierge Marie ya Saint Michel ange je sais pas quoi na bikeko ya Yesu tout ça donc bikeko wana na bikeko na biso ya bango nde eza bien oyo biso ya mabe mais soko zwi bikeko wana basango na abaya oyo biso ya abaya soko ekoye ebukani yango mpe ebukana ya bango ebukanaka te donc ozomona eza biso moko tokota na conscience merci mingi papa ozolamusa bato ebele na ndenge wana ke eza bato baretrouve baracine na bango mpe balongola complexe eloko ezali ke pourquoi tondima biloko ya bamisusu wana baoccidentaux parce que toa na complexe moko ya makasi omona ta koloba monoko ya mboka à partir même ya Congo moi nde na vivanda na Kinshasa pe omona baloba monoko ya mboka na lupango na bango eloko soni omoni bango kote kuna balobaka français eloko danse donc ozomona complexe eza lokola bokomi na boke na tosala yango na sens contraire boke sikoyo na France bokuti bafrançais moko bazoseka bafrançais mosusu etande bazolobaki français mais omoni bafrançais mosusu bazoloba lingala baolobaki kongo omoni ya bango baolobaki kongo badanse banini wana donc eza bacomplexe moto esala ndenge wana ke biso mais pourtant toza na bavaleur moko makasi bavaleur na biso ya babokoko na biso toyokela yango soni te parce que bango bayokela ya bango mpe soni te pourquoi oyo ya biso toyokela yango soni bango oyo ya bango bayokela yango soni te oyo ya biso toyokela yango soni soko olobi kaka boye oza omoni plus de 36 ans d'amitié ngai na ye 36 ans imaginez que mutu akokisi 36 ans toa bakobo eza relation moko boye erenie biso parce que tomona toleka bapériode ya difficile place racisme ezalaki makasi omona ine 3 bakotole bino ine 3 boye bon biso neti à l'époque tozali kama na opportunité on aidait beaucoup les gens aussi oyo bazali na banikada te na nyonso tu wana omona bosokali carte diplomatique ate botika on aidait quand même donc ozomona tozongela bokoko il n'est pas encore trop tard parce que eloko ezali omoni bakoko na biso bakenda bakoko na bango mpe bakenda mais biso tosambela kaka bakoko na bango jour mosusu nakutani na ndeko na nga moko boye nayebisi ngai atuka nga biloko wana bandele na kati te nga atuka eza oza na religion nde naobi te nga religion na nga eza bokoko donc oza bareligion ya mabe
pourquoi ça m'a bé depuis que yo yeba ngai omona ngai wapi na ki mabe ya nini ne wana est-ce que awa na débito o ça na Bible te Bible je crois que dans la Bible bon tout fond la Bible te to ko bango awa na batu ko patanga te awa na Genèse 3 chapitre 22 à 24 tangu Kaya bomi Abel. Mais awa je sais que non Kaya tangu akei akimi famille akei akuna akutana molongani abali molongani asini famille na ye sokoyo to leli africain sokoyo ba mituna na mais ce qui passe là ka bango 4 tanga bomi ndeko na ye Abel batika misa tosi so tanga akei sokoyo mutu oyo abala ke kutaki wapi obona kwa ndushi mo wana oui soko c'est na Genèse 3 Genèse 4 donc à partir de 9 à 13 donc kaye bazo abatuni ndeko no chake wapi abisi omona ngana mo aso yo na mo ndeko nanga yo mo bisanga ndeko nanga o mais soki obengani ngana mboka awa place na kokene bakobomanga osoka na teke donc Genèse est le fondement ya Bible et soki tena masora le kuta comment moto moyindo akuru akana Bible wana ndeko nanga mais no soki ngana bon au moins Bible en tout cas nga natanga yango lokola livre lokola ba livre parce que bakoma masolo ebele mususu il que quoi na descendance ne papa moko alalaki na mwana na ye excusez na baterme wana ba continuer descendre bon nyonso wana eza lokola ba parabole eza lokola ba fable donc ba livre ba okoma eza lo moko ndenge wana mais si ko moni eza pe arme parce que donc ba occidentaux ba mindele entre guillemets bayaki na boso na Bible ba Christophe bayaki na minduku te ba missionnaire ba Christophe Colomb ba nini wana ezaki ba mission Bible si ko la ndenga Bible bazo expliquer mais pourtant arme kala tisiko tozaka kuna na ba Bible to croire trop na ba Bible mais aucun temps la Bible place au monde que tout ça so na bolamu ndeko nanga lelo to bana ko kulanga makambo na Bible pour la sa moyindo ke eza na mo livre moko oyo eza bien travaillé pe fo ba comment ma payer na berere bele tant bazo loba Samson abomaki lion est-ce que na Israël lion sala kuna na bele wana bon wana ozomona eza masolo ya Bible sérieusement omoni eza masolo bamemela biso parce que lion bon oui bon na bambela Israël surtout wana lion akovivre te posa désert on a dit faut que on que tout faire ba fiki faut pas d'accord réfléchir ozomona yo singai Israël Jérusalem ba fondé au cas après guerre mondiale État d'Israël oui parce que fondé en 1948 après guerre mondiale après deuxième guerre mondiale ba fondé État d'Israël ba sali exode na bango je sais pas comment va benga wana bazonga ba onyosu na soi-disant mabele na bango au moins masolo ya lion bâton parce que Samson au moni wana eza histoire ya Bible pe eza histoire ya bato basala ka ba recherche historique par exemple ba archéologue o ba keno kundela mikuwa na nini wana oyebi ke l'éléphant pe bazalaki na Europe l'éléphant bazalaki na Europe ba mona mikuwa ya l'éléphant na Europe oyebi ke Angleterre na Europe ekangamaka donc on a une époque glaciaire et kangamaka bon na désert ya Sahara ba mona ke ba miko ya ba rhinocéros
na désert ya Sahara. Donc Sahara ezalaka pe zamba. Balion pe bazalaka pe ba côté kuna batel pe ba dinosaure bazala pe wana eza à l'époque parce que dans ndenge ya Samson, moi n'est pas Samson. Est-ce qu'ils ont vraiment vécu? Point d'interrogation. Est-ce que Batouana va vivre vraiment? Point d'interrogation. Parce que la preuve est ça vraiment les écrits, les accords écrits. On les a point de vue archéologue, bah okiolo bah mammouth, mammouth les éléphants on a pas quoi les pelés, bazala qui na Europe, bah lion, bah tigre, mususu pe, bazala qui na sud ya Europe, bah côté wana, au mona pe bah lion mususu bah film bah romain mususu, au mona bah lion moro, bah que nous bah mou bah lion moro. Bazala qui bah lion pe bazala bah côté bah Maroc. Côté à la Libye, actuelle. Oui, mais maman, tu as Afrique. Ce côté Scipion l'Africain. Scipion l'Africain, quand on bête à Rome, à bête à Rome, on a un éléphant. Africain? Oui, Scipion l'Africain. À bête à Rome, à niveau moko, il y a des fois. Donc, on a tous qui déjà dans ma casse. Nanyo soana. Mais azaki noir, azaki le kola yonanga boy. C'est ça. Bon, à partir de l'explorateur, Magella, Diemoka, dans Baye, place de Sikoyo, Monique était bateau, Makasi Mingi, il faut que ça va moto yi, parce que moi, Moutou, Alongwana, Namboka ne Pamba Boyete. C'est que, si on l'envoie dans Mboka, parce que Mboka no est à Piaka. Stop, non. Bobo, Matisu Borwana ya roi tant azo pesa mitino ba misuniya masa boro wana bon nakasi bandeko na biso balandi eloko wana oyo père basta kataka Shingo le grand ndeko na ngai Shingo vient na ngai yobi lor malalu bozola na biso donc toujours kini malembe sika siko totali que non roi bodo azo pesa ba ngo mitindo ndenge ba se comporter et pas ya ba africain so ba komi kuna mais neni moto moyo lelo ba kambona azo comprendre ya moto pa liyo otala moto ali ko sala ba nyaliste de wana petit tadou. Merci Bingi. Pardon, on sait que moi je Ezaki roi Baudouin, Ezaki Léopold. Léopold de ouais. Merci. Donc après 1900 conférence il y a Congo, Ezaki conférence à Berlin. Oui, bandaki le 15 novembre so na bosan ba date 1884 et Kosuka le 28 février mi-février 1885. Donc azuaki bablo kwa na pesi bango moni batuana net yolobi apesi bango comment ozana batuana tozali déjà na bablo na bisotu mais sikoyo baye apesi bango batoli batunaye ndeni baoki ko se comporter parce que batetu mususu bakomonana batetu lokola bakoko na biso batetu lokola biso bakomona parce que tozali lokola Vitakanga, oya beta ba on est na film. Des fois donc batetu bazali bato ba homme fort na ba femme forte parce que maman qui pas vita. Oui, bazala ki wana omoni ba ndele ba ya ba lobi omoni bilo na bino nyoso wana ezaki ndoki na biso toye na boye kamwa technologie na bango wana ya pamba wana ba banda sala omoni to kios kana photo et robima boye biso ba photo eza déjà na masolo donc ba koko azo beta histoire na ndenge na mutu no donc ndenge azo beta histoire na butu wana omoni ba koko na biso bazaba no bina ba bando tambola moni donc azo blokango eza déjà photo mobile eza déjà que c'est donc enregistré. Et ça, une photo, bakangi bokachaka. Wana photo wana otambola nango partout. Bambula na bambula. Et ça peut le coller na petit exemple à l'éléphant. Moi l'éléphant il y a moi si yem ta guidara toujours. Mais pourquoi l'éléphant ba les kaka ni noir? Parce que c'est transmettre que na bakoko na bana, na bakoko na bana, na bakoko na bana. Donc ils ont déjà enregistré. Ils ont le coller et donc moko ba enregistrer. Donc aux hommes na ba yaki ba kosa biso. Tozui binyoso nyonso tozali na ngwana to bwaki yango toke kozwa ya bango tolati donc na mapiti est-ce que yo au numéro de Jésus a sauveur et sauveur na yo bon Jésus a oki oza sauveur na ngata
d'abord sauveur na ngai soki otali ngai soki batali yo okokana na koko na yo c'est ça so batali ngai nakokana na koko na ngai tokokana na Jésus ta est-ce que d'abord Jésus elongene banda kotomana ki type so ya anglais azolo ba kino balonga ba photo na ye ba bikeko na ye alinso elongene te pusi azana ye homosexuel amelane boka amelane ba drop alingi makambo na nje est-ce que Jésus ko elongene peut ezalaka elongene ezalaka te Jésus est-ce que c'est wana baloka na ba photo est-ce que descendance ne bando ko retrouver ngo na ba ADN na ba ADN si ebunga nango est-ce que tu ba Jésus ADN ne ezalaki ndenge nini bon zo monter à partir de quand ngala ndeko na yo ngala ko ngala ne bakabula biso ngala za ngole de bakabula biso de ngala pizza zali congolais ya RDC olobi ki no otidi bana na yo na vacances pa nga na ngula otidi ba on tout makasi tout nene ta ba ozonga ka pa na yo le retour na Kisasa bana bakondi baliaka bien te bakondi muri bango salite soko otuni bana ote papa ya lobaki ke no biso ole biso kaka lo sapamba na supo mo muke ya matungulu bangombe basoso bafungo ya ki pora bana ya sala ka mbongo pona bana na ye eso yo linga susu ngai bon na komeka ko comprendre pourquoi au salaki yango na obengi ngai na okelo batte directement na comme ça yo obenga bien mes petits mecs nga na sala ka mbongo na za bana na nga yo fa tango yo ki fa kinda mbongo na lesa bana na yo ya ko na ngate est-ce que eloko wana pa na motema ko kota ndenge ni bon eloko wana na wazala d'abord un peu dessus parce que na oloba ifalo yebisanga ndenge wana na ngana sala ndenge wana pe omoni il faut bien ameka ko comprendre yo peut-être yo c'est na la tu no ba question ko comprendre te bon na fiche caractère pe na yebisu yango so ngaso na ya to kene matière 15 bande bola aba ko tanga matière 15 de 21 tina 28 Cananéen moi c'est Cananéen moi c'est Cananéen amoni Jésus amoni caravane amoni caravane groupe Jésus so ya tellement okaye akimi mbango abi Jésus mwana David sunga kai mwana ngasa ko bela akipite moi so na ngane mo tout de 1 km ola ndaka aso bela eda Jésus alobi na ye ngai nazaka mutindami ya bablebe perdi ya Israël donc ngana nazaka mutindami ya bana ya ripota ya Israël moi sona a déranger kaka Jésus arabi epesa meni ngai tina zo biloko ya bana batu na pesa pa ya bambua moi sona lobi na yeke no ata bambua pe baliaka oyo koyaka na sia mabele kwa kila na mabele na lokota Jésus atali ya kamo lobi ke moi si foi na ezama kasi esala mandengi yo lingi ate Jésus tango akimanga yaki na mboka na biso tango ali kana ezali kaka entre l'Afrique moi je na kana yaki mutu muyindu abosani ke ayaki pa na biso to bokolaki ye to lesaki ye ti tango akoli azoki na mboka na bango mais atwana d'abord ya racisme affiché ke pa ya koko na biso wana et puis na ndengi amemi ti koloba ke no mutu oyo Nzambe ya keli na lilingi na ye mbuwa elo wana ko mona ndengi bande wana tozo analyser ozala choqué na ngate ngazo betaka eza maloba ya ye moko Jésus ngaite na répéter ka maloba ya ye moko Jésus ko alobelaki mama na biso koko na suya kali na ye biso ko elo wana mapelo selo ndengi ozali maloba na zangi maloba te parce que moni tosula mingi masolo ya Jésus na Jésus wana na okondana ngo mutu moko tore pone mutu moko oyo afingi kibokoko na biso bandoki bakoko bakuti bakoko bandoki papa bafinga biso kaka parce que bayebi ke toana bosolo omoni toana tona bango te c'est ça papa na toana tona bango lisusu te
biso toza na ndenge na biso place bakoko na biso bazali bazoyoka biso oyebi ke ezosala bango plaisir net baza wana baomona eza lokola ngai to yo papa un jour tokende papa moniteur toke parce qu'il y a toujours 3 temps kobotama kovivre na kokufa bolinga te eza ndenge wana eza toujours 3 ezali lobi lelo na futur lobi donc eza kobotama kovivre na tovivre tokende na biso mutu moko otika te mais siko ngai soki na kei to yo kei c'est ça na 2-3 générations bakoko ya koko na nga bavani wana bazo moyen na sala bona zo bo ezate na omona pas ni na opio réussir batali bakanisi koko na ngai odimba la chose ali vraiment ngai mwana nao otika na mabele okyo salisa ngai te vraiment atokanga na éviter na koko na nga place na okende so na kei asinga na salisa ngana boya mais so siko mwana nga komi Helmut ake kosamula koko ya Helmut to ya Beka koko Beka kika atiki koko odiba koko Jean-Marie okosamula koko mususu wana yo koko na azawana otiki okosamula bakoko ya bati mususu wana siko koko na otala me siko koko bati mususu wana ba menga na ebio bien ta yango na ozomo to tourner wa to elingo lobake bandeko na ngai bien na ngai père Basti toujours takataka les manza na pise omoni soki to reconnaître ba valeur ya ba mama ki parfita te to reconnaître ba koko na biso lumumba te to reconnaître ba valeur ya ba papa de ngenda te ba souffrir to reconnaître ba koko na biso ba kata maboko te to reconnaître ba koko na biso bazo ko bima na ye deva bana na ye to reconnaître ba valeur wana te ande ko na ngai to zala ka boy tant to kumisa ka ba Abraham ba Moïse ba Isaac ba Noé to ko balaka toujours kokemba bande ko na ngai tokoliana mbakala binde ba kobenga na sino ba ko ba oyo omoni bande ko comme ça la biso passe yango que non les deux nations intervention fallait tous rendre ko na pit ko aya ko pese la message non ni nous allons pour la jeunesse africaine message non et sa jeunesse africaine mais Europe ezali d'abord nazo féliciter par parce que ba komo la papa na bango na maman na bango basalaki net bakunda bango non mwana ngalo baka français lingala yebite onora moko yebite akola Jonathan akola na poto mwana poto okeno sani na Afrique banzinzi ebele mais yo papa na papa na maman bazoboya kokenda Afrique ote bangungi banzinzi boye biso to mesana poto mais oza chez papa bana bakomosa l'effort bana bazolo ba mi papa maman outa watande ba turc na ba nini ba école mususu na baloba bakenda chez bango batuna histoire na bango mais oya bana na biso non c'est pena na jeunesse surtout ya sika en tout cas baza na volonté par rapport ya ba promotion na biso qui poto si on a to démystifier pototé mais biso nayo nayebi que to démystifier mo kozala mikili c'est tout ça là ça eza eloka soni bana na biso en tout cas félicitations donc Seigneur bango to encourager bango kutu mundu ba komi ko faire voyager ba parents parce que bana na biso ba konsi ba 25 ba 30 ans ce sont de papa le minuna token chaque bano bakena Afrique bino bozola na biso bana tout pour bakenda Afrique sur 100% en tout cas 96% baloba papa maman tozonga lisusu kuna ezalaki bien boeneni kaka oba msusu wana na monaki badona te na monaki hamburger te yango te wana eza babiloko bazokute boma bazolia babio mais biso sikoyo awa bapapa ebele aussi osala déjà rêvé ozo réveiller kaka bato tozongaka tokende otala ne frustre obike bamosusu wana c'est grave naoka bamosusu kutu bazoloba te nga na okende kuna te pourquoi okende kuna te parce que nao banga avion mais yo ntango oyaki awa omatai na avion sikoyo mpona okende otala ta bakoko nao bapapa nao mboka na yo
oh nazobanga avion bani parce que balobaki ke voilà soki gouvernement wana elongo comme gouvernement mosusu wana banyoso bato nyonso wana balobaki te oyo akende bon sikoyo ekomi eloko mosusu mais raison nini ote kuna odire ke banini wa mais putain nde baoboma bato baboma bato te kuna nde kaka baboma bato combien de fois banoir baokufa alors totika kodiabolizaka kodécourageaka bana na biso mboka eza très kitoko eza nature bango ntango bakenda kuna bazwaka lisusu mapamboli ebele parce que bakenda mabele ya bakoko na bango oyo ya mabele sur terre eza biso wana bana na biso bakoko na bango eza biso mais biso sikoyo bakoko na bango toza chez bapaya c'est ça chez bapaya chez bambele bango sikoyo eza lokola tobungisa bana nzela bana Dieu merci que bakoko batika biso bazopesa bango bapeva baencourageaka bapapa na bamama ebele oyo balobaka poto danser balingi oyo otanga bakomba bato oyo bango kende otanga bakomba bato mpezaki yo omema mwana na afrique yo omema mwana tete komba mpe na otanga bakombo bamasa oyo folamusa sesikoyo omoni nde tozoloba deja boya bazoyoka biso soka ekoma na ye bokaki okola na po balandaka te po bakomaka mokoko bakonango tozodiabolize bango nete ngana bimombe faustino ça veut dire boko yo ozali plus de 30 ans na poto fozonga afrique poto ya chaleur afrique Jean Kouketana pangi na munu Jean Kouketana mema bana na afrique kende kotala mama na afrique plus de 30 ans na afrique c'est pas bien azozela yo mama boti yo kende kotala mama Jean Kouketana tia Marie na Hollande kende kotala mama petit nanga emapaka sponsor faut beta tourner en afrique donc bazana vivant donc bazana baozela kaba omoni siko problème na biso papa na ngai problème na biso en tout cas ça pour tout keni na afrique il faut tazala na 5000 moko bo 2 containers besoin moko so na kiti okio kiti lelo omoni biso mtoko to pesa image ya mabe le wana émission to pe dongo to pe dongo sous to pe dongo ale wana ko le na kanyo boy boy ozali trop busy to pesa ko suma 30 minutes to pe émission mo ndengo wana biso ou bien ba film ba bomi Afrique diaspora ya Congo et Tongite est-ce que na kosi to ko be émission wana na ngo pesa mbote po to ko na suka ko pesa mbote ba ndeko oyo ba na biso en tout cas na pesi mbote na batu nyonso bato nyonso balinga kosala bolamu surtout bolamu wana Afrique wana communauté na biso wana poso na biso mbongo na mikolo ndenge ezolekana bakomolakisa fara ndenge balingaka biso te mais dit to continue kaka kozala kaka nde ote tolimbisaka toza moni mundele tout ce qui est noir bokomo pesa mo négatif oyo mutasali bo il faut azala kaka mutamangala donc to sokola bandenge moko babana ko lekana to bara mike pesa ngai kanata moyindo parce que olinga ozoro peme moyindo so opesi mwana jouer moko ya mundo akwaki yango aleli so opesi ya pembe aseki mais toti musika nde wana toti musika tomoni elo ezali ata awa nyonso tu oyo eza noir omoni so mutu matanga balati noir mutako bala alati pembe donc okufa batie yango na noir neti eza mabe kobala neti eza bien batie pembe mais pourtant omoni mokili ya mwindu biso tolongolaka baposo na biso te ndenge bakoko na biso bapesa biso baposo oyo batu na biso bandeko na biso ya baafricain na oloba en général soko komolongola poso nao ofingi bakoko nao parce que bapesi biso chocolat haute c'est ça chocolat kitoko boyo soko komolongola ta Michael Jackson ote ozwi zolo nao ya kitoko okomisi yango songe ozwi suki nao moni suki nanga eza en tout cas ils ont biso pena asa très nature donc il y a asa ko lakisa pena ki non ki bokoko na ye ki boye donc omoni azo pesa komo na ye azo pesa na professe na ye na territoire na semonyo surtout parce que toza d'abord kitoko boni bamindele banviaka biso lelo bamindele bakomo chuba batonga po mabemo na bango ekoma mindele loko ya biso bamindele bakomi kokele na bazone na bazone mpona bakoma brun lokola biso sikoyo
tokoma longola kibrin wana tokoma lokola mais wana eza ba complexe lisusu yango wana ozomona tozo démystifier yango mundele aza mukolo na mokonzi na te aleki yo pe na mayele te omona so net biso tokola 36 ans logique ngai na ye logique c'est ça on sous bazolo bake ote bozo raisonner lokola mindele est-ce que logique eza mundele toi koboti c'est ça to pesa ka nyosu ya mabe cheko bote nyosu abolamu mundele tozo mikitisa yango wana zongi lisusu na complexe d'infériorité wana leki ngai bamindele tomona libanda baleki biso na nini pourquoi balongwe mboka na bango baya chez biso biso tolongwe mboka na biso na bango te na époque pona toya bango mutu basala ke to bandolongwa mboka na biso bayeba histoire loko moko boye tokomo kima système na bango mais avant ça tout ça na besoin de matin ba syrien bazoya pourquoi guerre na Syrie ba onyo so ba les réfugiés bazoya pourquoi parce que guerre eza wana mais bango siko époque wana balongwa ki pourquoi nzala na poto bazali na larte eloko moko te balobi mende toki kokendo yiba ba place mosusu wana tokosala boye bakenda yango wana bakenda biso pe to réfléchir to zongisa mayele na biso ke batu wana bayana eloko te ti sikoyo balingaka kokende kaka na nini wana chez biso surtout na centre wana parce que bokili ezali na centre Congo Angola bandeko nakolakisa bino eloko moko boye si so okoki permettre rapidement nalakisa ke Congo na Angola batu nani bamona yango te naosala ngo mbambo nakolakisa donc nazwi lelo banako Mambaka Jopoptas Lim Petit Santos Malukisa John Mpiangu papi sponsor spécial na Suisse bozo mona bozo beta masolo ngombe Faustino masolo penza na ndeko na ngai Petita Dumi bon bomoni eza vite na dessiner bino Afrique rapidement mbamba donc omoni tozana na kosa ya batu batu lokola ba Petita Dumi soki omoni ko ngoloba ozana ni kabarote ya bandeko no bayindo benga biso ni biso de kawana boko send love azali wana comme ça otala omoni po ya Afrique na dessiner bino Congo na Angola donc le nebala wa ntango ifone ntango koki bana Afrika balamuki moyuda komi kolamuka to komi kozonga na kibobiso donc des fois tele lobo biso ba nempiango ba bisha machana to telami pona ko bundela ndeko nango to kakina nzela mabe yango ke na yeka to pona ko frapper donc nunga toujours dans système nunga voilà omoni awa ezali Congo kuna na se Angola omoni zolo ya Congo zolo na ye wana ezali awati moni makolonie mibale yango makolonie mibale bozwa carte oyo botourna yango sikoyo bomoni so botourne carte oyo bomona makolo ya Angola yeyo makolonie mibale na zolo ne yango oyo mukongone pe yango eza exactement lokola Congo mais na ndenge mususu na tourner le sous bomoni donc eza bandeko bango mibale wana bokeno zwa carte ya nini bino mo botala ke eza mboka moko omoni ba preuve boyebaki yango te nyosu wana des fois tant tozalaka tosenga bakoko balakisa biso babiloko mosusu obike ndewona na pitch obike makolo na melembi na bukani donc makolo na melembi obike okukinga makolo na ye mukongone na zolone obike pitch asalema surprise donc na moni ke pitch to robeta kale masolo bile donc to comme na shuka émission na biso c'est vous allez pas envoyer bandeko na biso Tadumi tozali na colonne donc ami d'avance donc ami na nga d'avance to banali na makamba ya muziki donc biso tozali na camp susu côté ya Kingunda bango ba diplomate après to yoko sala na ko bi baleki na kulutu après le to ko bundela mabele ya kachopa mabele ya Afrique petit dernier mot na ba la TV en tout cas merci boso abonné mingi pe ozomona nde toza na réveil nationalisme patriotique to sala ya bukoko place bakoko bazali wana bakoko na bino
na oya biso bazoloba enfin bana bakomo reconnaître biso oyebi ke ezosala ngai esengo mingi papa neti osali vraiment réveil wana enfin bakoko na biso bakenda bakomona omoni sikoyo bana bakomona na biso bakoko ya ba Helmut ya ba nini bato wana kote wana ya ba je sais pas ya ba arabe ya ba nini wana ya bango ya ba chinois ya ba indien mais bon ya biso to négliger bango ti na monde mususu to négliger bango te bazana biso bazali na biso ote balobaka oya biso basi bakufa boko évoquer bato bakufa mais ba Jacob bakufa te Mohamed bakufa te pourquoi oya biso okufa eza mabe oya okufa ya bango eza bien eza malamu non eza penzela na biso nyo tolanda bakoko na biso topesa bango valeur baza wana toana deux monde visible na monde invisible tolinga te omoni papa songa na ke avant yo nakozala lisusu na yo te nakoma na monde mosusu c'est ça yo okotika na matériel okozala na besoin ya mai ozala na besoin ya kolata ozala na besoin ya kolia na nyonso me ngai ozala nango besoin lisusu na orejoindre bakoko na ngai sikoyo ntongo na orejoindre bango baloba me mwana okanisa biso ata moke te ntongo ozali na mabele il n'est pas trop tard eza trop tard nanu te tosala effort tokanisa bango eloko eza kindoki te eza kindoki tomoni alakisi bino kamwa exemple ya moke parce que wana nde eza vraiment base ya réveil ya Afrique Congo Brazza babandeko na biso bapays nyonso wana baoyo nyonso baza ata barwanda wana na nyonso wana babandeko na biso me baoyo baza na esprit ya mabe balingi division bakoki ozala mpe bacongolais alingi Congo ekende liboso te to angolais alingi angolais ekende liboso te donc ndenge tozali wana tose divisaka te message oyo nakopesa tozala bomoko tobosana bakoko na biso te tobosana bango te parce que biso mpe ntango tokende motu moko te aza éternel akokoma mpe lokola bakoko na biso bakenda banobenga koko na ngai azalaki na Allemagne akenda so baya na besoin nango bakosenga o soki okoki osalisa bango place ozali okosalisa bango est-ce que eza mabe to eza bien mwana azoli mosala examen aseni koko place ozali wana pesanga mayele pesanga courage na réussir l'examen wana po anaki lozwa boulot ya bien nasala bo est-ce que eza mabe te tokoki soki émission na biso master na yango na Yulish Jean Dongala ekosana tozonga ete bokoko na yo benvindu mopawo mokonzi tozobeta masolo ya bakoko tozonga bakoko na biso Richard Mozinho Tobino Mozinho Blaise Mozinho tozongela bakoko na biso tozongela bakoko na biso petit nanga amis na Turquie tozobeta masolo lande na biso ya bakoko na biso ngasi nazongi déjà donc tozaka na système mikolo tobaka bobo semilov nunga ingeta Ban Afrique, ban Europe, ban Amérique, ban Asie, ban Océanie, ban mukili mobimba. Biso nyonso to s'abonner massivement na Kianzila TV. Abonnez-vous massivement sur Kianzila TV. Bagage, ba télé-réalité, d'émission, nyonso etali culture ya RDC. S'abonner massivement na Kianzila TV. Bon s'abonner massivement Kianzila TV. tous s'abonner massivement. Kuna bato kabino bolinga kabashwa na bino nde bokokuta biso nyonso tous s'abonner massivement. Kianzila TV. kuna bokuta bagage ba émission ba théâtre solo culture nyonso RDC bozala décidé bo s'abonner ponga toi na s'abonner Kianzila TV. Tous s'abonner massivement. Yango nde maamu so aplikaka place yana bobamona pulupulu bamnasa bobamona pulupulu na badansi na nde na kota na beti boye na sali boye na kanya na beti na zonisi boye na lamyo kindi Qui a